Alléluia. Dieu est au contrôle de toutes choses. Nous allons commencer notre culte d'aujourd'hui, de ce soir. Ce qui est important pour nous, c'est juste la présence de Dieu au milieu de nous. Tokende liboso ko remercier Nzambe kotalisa bolamu na ye mpona bomoi na biso na mokolo na lelo, na ndenge abateli biso, na ndenge akokisi mokano na ye kopesa biso makasi kokóma na esika oyo. Yango wana topesa liboso na ye kosenga ye merci kotalisa bolamu na ye na oyo nyonso asali ntina kokomela na biso na ntango oyo. Tokumisa Nzambe. Mokonzi monene, mokonzi na nguya, tokomisi yo tosanzoli mpo tozali malamu mingi mpona biso Nzambe na nguya. Netolama, sanzolama Nzambe na bikama, mosusu azali te obele yo mokonzi na bikama, Seigneur Dieu. Topusani liboso na yo mpona koloba ete ozali malamu mpona biso, Seigneur Dieu. Merci Nzambe, mobateli malamu, Seigneur Dieu, désormais mpona kosia koakompanye biso Nzambe na nguya na esika oyo mokonzi na bikama, Seigneur Dieu, désormais alléluia Jésus. Nzambe na oyo nyonso yo osalaka Nzambe na bikama papa, mabombami Nzambe na nguya ezangaka te, Seigneur Dieu, désormais na yango tonetoli yo tokomisi yo Nzambe na bikama, Seigneur Dieu, désormais wana présence na moko na biso na esika oyo mokonzi na bikama, Seigneur. Netolama sanjolama mokili na nyonso Nzambe, mokonzi na makoki nyonso, Seigneur Dieu, désormais alléluia Jésus. Topamboli yo mokonzi na bikama, Seigneur Dieu, désormais alléluia Jésus. Ezala te mpona biso moko Nzambe, kasi eza mpona ntina na yo mokonzi na nguya nde tosi kokota na esika oyo mokonzi na bikama, Seigneur Dieu, désormais mokonzi na bikama alléluia. Mimonisa dans le nom puissant de Jésus mpo tozali malamu na kati na bomoi na biso Nzambe, motambusi na biso, Seigneur Dieu, désormais alléluia Jésus. Komisama na yo Nzambe na bikama, Seigneur Dieu, désormais alléluia. Tobonetola yo Nzambe na nguya, Seigneur Dieu, po tozali malamu na kati na bomoi na biso, Seigneur Dieu, désormais alléluia Jésus. Ozali kotambola na biso ntango nyonso elongo, Seigneur Dieu, désormais mokonzi na bikama Jésus. Nzambe merci papa mpona pema aussi kopesa biso, Seigneur Dieu, désormais pema na yo Nzambe oyo eza kati na biso nde ezali kotémoigner monene na yo Nzambe. Nzambe bomoi aussi kotya kati na biso, Seigneur Dieu, Nzambe na bikama nde yango esi kopermettre biso Nzambe papa na ntango oyo tosia kokota na esika oyo mokonzi na bikama, Seigneur Dieu. Topamboli yo tonetoli yo mokonzi na bikoli, Seigneur Dieu, désormais topamboli tonetoli yo Nzambe malamu mokonzi na bikama, Seigneur Dieu, désormais alléluia Jésus. Merci Seigneur Dieu, désormais pour ta volonté, Seigneur, dans nos vies, Seigneur Dieu, désormais. Merci pour aussi kokisa mokano na mokonzi na bikama, Seigneur Dieu. Na miso na bato ekomona na eloko moke, Seigneur Dieu, désormais. Kasi liboso na yo ezali na valeur monene mokonzi na bikama, Seigneur Dieu, désormais. Topamboli yo Nzambe encore une fois, tokomisi yo Nzambe na nguya, totomboli Nzambe ngwende na mokonzi na bikama, Seigneur Dieu. Pambolama, netolama, likolo na nyonso, libela na libela, po tozali Nzambe na biso, Seigneur Dieu, désormais alléluia. Hosanna les fleurs dessus. Alléluia. Tokozongisa baoyo baza na nzela na maboko na Nzambe, Nzambe mobateli malamu ye asi akobatela bango na ndenge asi kobatela ngai na yo kokotisa biso na kati na esika oyo. Tokosenga Nzambe mawa na Nzambe ezala likolo na bango, protection na Nzambe ezala likolo na bango, kobatela bango, kokomisa bango na esika oyo, kokota bango na esika oyo ezali kaka esengo te me ezokoexplose esusu gloire na Nzambe esika ya avandi. Toprie. Nzambe ozali malamu mokonzi na bikama, Seigneur Dieu. Yahweh Nzambe le protecteur, Seigneur Dieu. Soki obateli te oyo kobatela pamba mokonzi na bikama, Seigneur Dieu, désormais alléluia. Eza makasi na biso te Nzambe, kasi na nguya na yo Nzambe mobateli malamu ozali kobatela Nzambe loin ya accident, Seigneur Dieu, désormais loin ya mikakatono, Père éternel, Dieu tout-puissant, Seigneur Dieu, désormais kosepela ete Nzambe na nguya to osi kokota Nzambe na esika oyo esantu, Seigneur Dieu, désormais mokonzi na bikama po Nzambe na nguya papa kotoka ya motuya oyo esengeli na kati ya bomoi na biso, Seigneur Dieu, désormais na yango tokosenga na yo mokonzi na ndenge osi kobatela moko na biso oyo asi kokota na esika oyo na maboko na yo Nzambe. Kosenga na yo Nzambe na nguya baoyo baza na nzela Nzambe na nguya papa
Obate la paix bango Nzambe, o protéger bango Seigneur Dieu, o tia sécurité na yo Nzambe na ngwa na bomoi na bango Seigneur Dieu. Mokonzi na bikama Seigneur Dieu. Ceux qui écoutent bango mokonzi na bikama Nzambe tolobi gloire et louange à toi Père éternel Nzambe. Po ete na nyonso Nzambe na ngoya na o nyonso ezosama na mokili Seigneur Dieu des armées. Aussi koloba ete na nyonso Nzambe tozongisa lokumu mpe masanjoli na mboka na Nzambe na ngoya. Komisa masanjo na Nzambe po ete tosi kolike ete Nzambe na ngoya na kombo na Yesu Nzambe na ngoya papa basi kokota Nzambe na esika o Nzambe na kombo na Yesu Nzambe na ngoya papa po ete aussi kolatisa bango sécurité na yo dans le nom puissant de Jésus. Hosanna les pleurs du ciel, alléluia. Alléluia Seigneur Dieu des armées. Na tango yo tokopele la présence na Nzambe, tokopele la présence na Nzambe na kati na biso. Ezala te na ndenge toye ndenge tokobimela. Kasi molimo na Nzambe kati na biso ekosunga biso ya koprogrese na kati na bomoi oyo ya kosepelisa Nzambe esika ya avandi. Tobele ya molimo na Nzambe esi ya kosala kati na biso esila kotransforme bomoi na biso esila kopuse biso na bomoi na biso tosi ya kobota mbuma oyo esengeli Nzambe oyo azali kozela komona na kati na bomoi na biso. Tobele na esprit na Nzambe. Ô Esprit de Dieu, nous t'appelons, Esprit de Dieu, Esprit Saint de Dieu, nous t'appelons au milieu de nous, dans le nom puissant de Jésus. Molimo na Nzambe, molimo na bonya, tokobele la ona kombo na Yesu Nzambe, tokobele la présence na yo Nzambe na bikama Seigneur nesika oyo, tokobele la yo Nzambe na bikama Seigneur Dieu des armées, et ulobi na liloba na esika moko mibale Nzambe, esika mibale to misato Nzambe, basi ko sangana Nzambe aussi ko sana bango elongo mokonzi na bikama Seigneur Dieu. Mokonzi na bikama tokobele la présence na yo mokonzi na bikama nesika o Nzambe na ngoya Seigneur Dieu des armées, to vivre to sentir yo mokonzi na bikama Nzambe papa tolingi ko sentir Nzambe que tu es vivant en nous Seigneur Dieu des armées, tolingi ko sentir présence na yo na kati na biso eza ebouillonner Seigneur Dieu des armées mokonzi na bikama sala mokonzi na ngoya dans le nom puissant de Jésus, dans le nom puissant de Jésus mokonzi na bikama on a besoin de sentir yo Nzambe à nos côtés Seigneur Dieu des armées mokonzi papa Nzambe na ngoya o nyonso koleka a Nzambe na ngoya na lisulia molimo na yo Nzambe na ngoya papa nde elonga ekokisama na kati na bomoi na biso Seigneur Dieu des armées tokobelela yo Nzambe kita osala na kati ya bomoi ya moko na biso Seigneur Dieu yo yebi Nzambe na ngoya papa oyo esengeli na kati na moko na biso Seigneur Dieu des armées car tu n'es pas limité Seigneur Dieu des armées mokonzi na bikama papa tokobelela yo Nzambe na ngoya présence na yo Nzambe, présence na yo Nzambe, ekita kosala Nzambe, ekita ko transformer Seigneur Dieu des armées. Nzambe molimo na yo akita aliesa biso Seigneur Dieu des armées. O esengeli Nzambe na kati ya bomoi na biso Seigneur Dieu des armées, alléluia Jésus. Mokonzi na bikama papa molimo na yo etonisa biso na posa ya kosalela yo, molimo na yo etonisa biso na posa ya koluka yo Nzambe na ngoya papa, molimo na yo esi ya kotonisa biso na posa Nzambe na bikama papa ya koyeba yo koleka mokonzi na bikama Seigneur Dieu des armées, molimo na yo ekozala Nzambe na ngoya kosunga biso Nzambe kotambwisa biso Nzambe na bikama lolenge yo olingi Nzambe na bikama Seigneur Dieu des armées, alléluia. Nous tozo kobelela molimo na yo kita osala Nzambe na bomoi kita omimonisa Seigneur Dieu des armées, alléluia Jésus. Papa na présence na yo na kati na biso Nzambe ezali ko écarter Nzambe na ngoya oyo nyonso mikakatona na kati na bomoi na biso Seigneur Dieu. Tozali Nzambe na ngoya kobika miracle Seigneur Dieu des armées kouta Nzambe epa na yo Nzambe à partir ya présence na yo Seigneur Dieu des armées, alléluia Jésus. Mokonzi na ngoya papa ma présence na yo Nzambe komatisa biso Nzambe na ngoya bisika o Nzambe papa tokosila ko imaginer te Seigneur Dieu des armées mokonzi yo kosala na lolenge na yo mokonzi na bikama Seigneur Dieu na yango na tango o mokonzi na bikama tomitike pa na yo tomibonzi epa na yo Nzambe kosenga ete okita kosenga ete osala Nzambe kosenga ete Nzambe osimba biso na loboko Nzambe kotambola elongo na mokonzi na bikama Seigneur Dieu tozali kosenga na yo Nzambe tozo kotikela yo Nzambe bomwe mopimba papa nzoto molimo pe âme Seigneur Dieu des armées molimo na yo Nzambe na nguya akota Nzambe na nguya papa asala na lolenge yo lingi Seigneur Dieu des armées oh mimonisa Seigneur Dieu des armées mimonisa Seigneur Dieu des armées, alléluia kamwisa Nzambe na nguya papa mokili Nzambe à travers
Seigneur, na kombo na yo Yesu, Seigneur Dieu des armées. Oh mokonzi nzambe na bikama, Seigneur Dieu des armées. Tokobelela yo Seigneur Dieu. Molimo na yo nzambe, ekita nzambe na ngoya. Esika passe ezali nzambe na bikama Jésus. Na kombo na Yesu Seigneur, par ta présence Seigneur Dieu des armées. Nyonso ezali kotika nzambe nzoto nzambe. Nyonso ezali ko libérer nzoto dans le nom puissant de Jésus. Esika mikakatonizo na nzoto Seigneur Dieu. Esika handicap ezali na nzoto Seigneur Dieu des armées. Yo ezali kokota, ezali kosala Seigneur Dieu des armées. Oana tina ya permission na biso te Seigneur Dieu. Kasi toko usenga na yo nzambe. Kita nzambe na nguya, kita nzambe papa. Toko bele la présence na yo nzambe. Présence na yo ekosala o esengeli na kati na bomoi na biso Seigneur Dieu. Na kombo na Yesu, na kombo na Yesu Seigneur Dieu des armées. Nous te désirons Seigneur Dieu des armées, alléluia Jésus. Nous avons soif de ta présence Père éternel, Dieu tout-puissant Seigneur Dieu des armées. Ozali ya motu ya pour la biso Seigneur Dieu des armées, alléluia Jésus. Mosika na yo mokonzi, sa ta présence Seigneur Dieu des armées, mokonzi na nguya papa, tozali ya kotelengana na kati na bomoyo Seigneur Dieu des armées. Merci Seigneur Dieu des armées. Pour te doza koliki ete nzambe, molimo na yo nzambe kotondisa biso na bwanye, kotondisa biso na bwanya Seigneur Dieu des armées mokonzi. Et kopesa biso mayele Seigneur Dieu des armées mokonzi na bikama. Merci Seigneur Dieu des armées pour le consolateur Seigneur Dieu des armées, alléluia. Komisama sanjola malikolo na nyonso Seigneur Dieu des armées. Ozali nzambe obongwanite Seigneur Dieu des armées. Dans le nom puissant de Jésus. Merci pour ta présence Seigneur Dieu des armées. Ta présence nous est nécessaire dans le nom puissant de Jésus. Ta présence nous est chère Seigneur Dieu des armées, alléluia Jésus. Belema na yo mokonzi na bikamwa. Belema tango nyonso Seigneur Dieu omniprésent Seigneur Dieu des armées, alléluia Jésus. Alléluia, Hosanna le plus haut des cieux. Gloire et louange à ton nom, Seigneur Dieu des armées, alléluia. Ozali nzambe, alléluia. Alléluia, Jésus. Alléluia. Béni soit le nom, béni soit le nom, béni soit le nom du Seigneur Jésus. Jésus est le même, oui, toujours le même. Béni soit le nom du Seigneur, béni soit le nom, béni soit le nom, béni soit le nom, béni soit le nom du Seigneur Jésus. Jésus est le même, oui, toujours le même. Béni soit le nom du Seigneur. Proclamons le nom, proclamons le nom, proclamons le nom, proclamons le nom du Seigneur Jésus. Jésus est le même, oui, toujours le même. Proclamons le nom du Seigneur, acclamons le nom, acclamons le nom, acclamons le nom, acclamons le nom du Seigneur Jésus. Jésus est le même, oui, toujours le même. Proclamons le nom du Seigneur. Donc, proclamer le nom du Seigneur, Kolobaye Tazali Malamu Mingi. Nampoko na lelo tokotombo la ngwende na kolo masia tokoloba bolamu tokotatola bolamu mingi oyo asali na kati na bomoi na biso tobondela tokumisa kombo na Nzambe.
Alléluia, alléluia. Mokosi na bikama nzambe ozali malamu na yo nzambe na bikama papa. Tokozanga koloba yango ntango nyonso te Seigneur Dieu des armées. Merci pour la bolamu nzambe na bikama mokosi na bikama. Merci pour la kobatela mokosi na bikama Seigneur Dieu des armées. Merci nzambe pour la kobunda pour na tina na biso Seigneur mokosi na bikama. Kolatisa biso elonga na yo mokosi na bikama Seigneur. Beaucoup bitumba o nzambe na nguya papa. Toza kosila komona te nzambe na bikama Seigneur. Kasi esika yo vandi Seigneur Dieu des armées. Ozali kobunda Seigneur Dieu des armées papa pour na tina na biso Seigneur. Ozali kotelema Seigneur Dieu des armées papa. Kolatisa biso elonga nzambe mikolo na mikolo Seigneur Dieu des armées mokosi na bikama. Ozali kolala te, ozali konimba te Père éternel Dieu tout puissant nzambe. Ozali ko rassurer bomoi na biso tango nyonso. Ozali ko epsa biso ete ozali tango nyonso na biso elongo nzambe. Ozali kotambola na biso Seigneur Dieu des armées mokosi na bikama Seigneur Dieu. Monene na yo nzambe na nguya papa. Eza na suka te na kasi na bomoi na biso Seigneur Dieu. Na yango toza kopambola yo mokosi na bikama. Toza konetola yo mokosi na bikama Seigneur Dieu des armées. Mokosi na bikama Seigneur kolala mukazambe papa eza automatisme te Seigneur Dieu papa. Mokosi papa ozali ko renouveler nzambe bema na bomoi nzambe na bomoi na biso Seigneur Dieu des armées mokosi. Ozali kopesa makasi na nzoto Seigneur Dieu des armées. Mingi baza na bopito nzambe. Baza kokoka to kitsa yo kolona sete nzambe. Kasi ngai mokosi na bikama. Ngana ndeko na nga mokosi na bikama Seigneur Dieu des armées. Nzambe toza kozwa temps ya kopenser même pas Seigneur Dieu. Papa otie automatisme na kati na nzoto nzambe. Tozali kotambola nzambe na nguya. Tozali ko bouger Seigneur Dieu des armées mokosi na bikama oza na le plus haut des cieux. Nzambe malamu Seigneur Dieu des armées. Mokonzi na bikama oyo nzambe tozali ko sepela ko sala nzambe na ngwa. Ozali pe ko permettre yango to sala mokonzi na bikama Seigneur Dieu des armées. Na yango na tokumisi yo nzambe na ngoya. Tonetoli yo nzambe na bikama Seigneur Dieu. Po tozali ko sala na kati na biso Seigneur Dieu des armées. Osuki kaka na biso te Seigneur Dieu des armées. Ozali ko batela nzambe na ngoya mabota na biso mosika bazali pene bazali mokonzi na bikama Seigneur Dieu. Nyonso wana nzambe na ngoya papa na ngoya papa pona ko rassurer bomoi na biso po ete bomoi na biso nyo pepe tango nyonso nzambe na nguya ezongisaka lokumu mpe masanjoli na mboka na yo nzambe. Sois béni à jamais Seigneur Dieu des armées mokonzi na bikama. Oh tout chose concourt au bien de ceux qui aiment Dieu Seigneur Dieu des armées. Toi connaître là on a un moment agréable aussi kopesa biso nzambe. Na moment oyo nzambe aussi ko permettre nzambe na nguya papa totombola mingongo na biso Seigneur Dieu des armées. Alléluia. C'est une grâce venant de ta part Père éternel Dieu tout puissant Seigneur Dieu. Bamsusu bazoko bimisa mingongo te nzambe. Bamisusu baza na force a kopondela te nzambe na nguya. Kasi yo si kopesa biso makasi nzambe. Ya kopusa na liboso na yo nzambe na nguya. Ya kosenga koloba na yo te ozali malamu mpona tina na biso Seigneur Dieu. Pambola ma likolo na nyonso nzambe na bikama Seigneur. Oya mibonzaki ne kulusu nzambe na nguya. Po ete lelo nzambe tobenga mabaya na ye. Po ete lelo tobika mokonzi na bikama dans le nom puissant de Jésus. Mosika tozalaki nzambe mokonzi na bikama. Tu as préféré nous racheter Seigneur Dieu des armées. Na pris fort nzambe. Ya kosopa makila na yo nzambe na bikama Seigneur Dieu. Ya malonga nini nzambe na nguya totalisaki yo mokonzi na nguya papa. Po ete to mériter kobenga mabana na yo mokonzi na bikama Seigneur Dieu. Ya muto ya nini Seigneur Dieu tout puissant nzambe na nguya tosalaki nzambe na nguya. Po ete to mériter nzambe na nguya papa. Kokota lesika o mokonzi na bikama. Netolama na yo likolo na nyonso Seigneur Dieu des armées. Ozali nzambe okotikala nzambe papa mokonzi na bikama papa eza na nombre na biso te Seigneur Dieu des armées nde yango ezali kosala ete yo otikala nzambe mokonzi na bikama kasi yo ozalaki nzambe oza nzambe okotika libela na bela nzambe mokonzi na bikama Seigneur. Le créateur de l'univers c'est toi Seigneur Dieu des armées. Oh le créateur de l'homme fait à ton image c'est toi Seigneur Dieu des armées. Na pamboli yo nzambe na nguya tikete biso oyo tokelami na image na yo nzambe tozongisa lokupe masanjoli na mboka no mokonzi na bikama po ete osi koloba na liloba na yo ete soki biso tokolinga kokumisa yo te nzambe okosisite ata mabange konetola kombo na yo nzambe na bikama. Merci nzambe mokonzi mpona privilège Seigneur Dieu na mokolo na lelo nzambe ya kotombola migongo na biso nzambe koloba ete ozali malamu mingi mpona biso Seigneur Dieu des armées. Komisama likolo na nyonso Seigneur Dieu des armées. Pambolama na yo nzambe na ngoya l'incomparable Dieu tout puissant Seigneur Dieu. Oh Jésus nzambe na bikama Seigneur Dieu. Soki obateli te na gogo batela. To pamboli yo libanga na talo Seigneur Dieu des armées. Alléluia Jésus. Gloire et louange à ton nom Père éternel Dieu tout puissant.
Ozali monene, ozali kitoko, Seigneur Dieu des armes, alléluia. Merci Seigneur Dieu des armées pour ta présence au milieu de nous, Seigneur Dieu des armées. Merci le Dieu qui agit, Seigneur Dieu des armes, alléluia Jésus. Le Dieu qui n'a pas de limite, Seigneur Dieu des armes, alléluia Jésus. Donc au bambola, tu connais de la monnaie énorme, mon papa. Continue comme ça, la Seigneur Dieu des armes, alléluia Jésus. Quand tu as dit, venez à moi, vous tous qui êtes fatigués, je vous donnerai du repos, Seigneur Dieu des armées. Merci, Seigneur Dieu des armées, de nous avoir rassurés, Dieu Tout-Puissant, Seigneur Dieu. Béni sois-tu dans toutes choses, Seigneur Dieu des armées. Oh, Jésus, nous alléluia, Jésus. Alléluia, Jésus. Alléluia. Gloire et louange. Alléluia. Gloire et louange. Alléluia. Gloire et louange. Alléluia. Que tout soit pour Jésus. Gloire, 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 gloire et louange. Alléluia. Alléluia. Gloire et louange. Alléluia. Gloire et louange. Alléluia. Que tout soit pour Jésus. Gloire et louange. Gloire et louange. Alléluia. Alléluia. Gloire et louange. Alléluia. Gloire et louange. Alléluia. Que tout soit pour Jésus. tokozongisa kyota lelo na maboko na nzambe asi ya kolobela biso, nzambe asi ya koleka à travers mosali na ye. Nzambe ayebi oyo moi na moko eza nango posa. Nzambe asi ya kokota, asi ya kosala po ete bambuma kitoko esi ya kobima na bomoi na biso. Prions pour le culte. Alléluia, Hosanna le plus haut de cieux. Alléluia, Jésus. Alléluia, Hosanna le plus haut de cieux. Nzambe malade dans le nom puissant de Jésus. Topambolio mokonzi na bikama papa pona liloba na lelo mokonzi na bikama Seigneur Dieu des armées. Mokonzi na bikama yokelaki moto nzambe na liloba Seigneur Dieu des armées. Mokonzi na bikama o créé nzambe biso bato na liloba na yo nzambe na bikama créé par ton image Seigneur Dieu des armées. Po elesi kolakisi ete liloba na yo nzambe ezali na moto ya Seigneur Dieu des armées. Mokonzi to kosenga na yo mokonzi na bikama papa yo osi akoloba nzambe na nguya pe liloba isi akokokisama na kati na bomoi na biso Seigneur Dieu des armées. Mokonzi na bikama Seigneur Dieu des armées yo nde nzambe na ngo utilisaka moto nzambe po ete moto azali simple instrument na yo mokonzi na bikama papa salela ye na ndenge yo olingi nzambe na nguya salela ye na lolenge nyonso yo olingi mokonzi na bikama Jésus po ete asi akotransmettre nzambe na nguya Jésus oyo osi kobomba mpo na moko nzambe na poko na lelo mokonzi netolama na yo sanjolama mokonzi Seigneur Dieu. Merci Seigneur pour ta bonne parole Seigneur Dieu des armées. Merci mokonzi na bikama po ete toyebi ete ezali kosala deja nzambe na bikama na kati na biso Seigneur Dieu. Merci mpona kofungola matoi na biso. Merci mpona kofungola miso na biso nzambe na ngoya. Merci nzambe na ngoya mpona po ete tozala présence nzambe na kati na esika oyo mokonzi na bikama koyoka yo nzambe na ngoya kosentir yo nzambe na ngoya papa nzambe mpe kokende kosalela liloba na yo mokonzi na bikama nzambe liloba na yo esila kobota nzambe papa ya motu ya na kati na bomoi na biso Seigneur Dieu. Netolama na yo sanjolama libanga na talo nzambe malamu. Béni sois-tu Seigneur Dieu des armées. Kumisama likolo na nyonso topondeli boye na kombo na Yesu. Gloire et louange à toi Père éternel.